Shalom, shalom, shalom. Balinga kati na Yesu Kristo. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Na pesi bino mbote e ya poko alelo e ya mukolo oya lelo ete bozala na santé malamu. Nzambe oya lola amona bino na poko alelo. Que Dieu vous bénisse, vous tous qui êtes maintenant connectés. Oyo pe okolanda na sima. Nzambe oyo amona yo ayoka yo na ane oyo. Tolobi ete ezali ane toye koluka nzambe toye kovanda nase na makolo na ye yango comme d'habitude bien-aimé dans le Seigneur avant ya koyoka liloba na nzambe tokoyeba kokumisa nzambe oyo oya bateli biso nzambe oyo azali kopesa biso santé ya mukolo na mukolo tango ke batu mingi bazali kokufa yo tango oza na bombo yango de kumisa ye tokumisa ye na mukolo oyo lelo tokangi misu ata pesika ozali ndeko na nga ezali émission te bon de la paix elongo na ngai totika mama oyo bien-aimé tokumisi nzambe oyo abateli biso nzambe munene le Dieu puissant et merveilleux tozo kumisa ye bandeko na ngai kumisa ye na esika ovandi kumisa ye na esika nyonso ozwami na mama oyo Seigneur na pamboli kombo na yo na élevé kombo na yo na journée oyo papa Seigneur notre Dieu ezali privilège munene oyo Seigneur oyo kosangisa nga na bandeko na ngai papa po ete toyoka maloba na yo nzambe munene nzambe osali oyo ezali komonana na ezali komonana te moko te wakokani na yo ozali incomparable ozali infaillible papa nzambe ya bomoi na nga nzambe ya lobi na nga nzambe ya ministère na nga nzambe ya bana na nga nzambe ya basantu nyonso na pamboli yo na kumisi munene na yo merci Seigneur notre Dieu pour un moment favorable moment ya koya liboso ya parole na yo papa na ye na bia futilité te na ye na makambo ya mokili te mais na ye papa toye po ete toyoka yo olobela biso moment oyo totiki yango na maboko na yo cher Saint-Esprit de Dieu zwa contrôle ya nyonso ya parole oyo ekobima Seigneur notre Dieu je vais être comme ta bouche alléluia nzambe tata nazali kotika bana na yo nyonso oyo nyonso azali kozela po ete ayoka liloba oyo papa liloba oyo ekoya na mabele kitoko ebota mbuma alléluia nzambe tata wazalaki kotambola malamu te atambola malamu alléluia nzambe tata maloba na yo Seigneur au commencement était la parole était avec Dieu et la parole s'est faite chair elle est venue habiter au milieu de nous iloba na bongo la parole qui donne la vie yango Seigneur notre Dieu lobela biso toyoka yo onyo se kokotelemela la parole namukolo nazali kotelemela yango au nom de Jésus libéré Seigneur entendement ya moko na moko libéré volonté ya moko na moko ete moko te azala captif ya diable libéré biso na pokwa lelo au nom de Jésus nous avons ainsi prié amen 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 acclamons le Seigneur acclamons Jésus il est vivant Jésus il est présent ce soir acclamons-le il est merveilleux c'est Jésus il est merveilleux yangote koloba na parnaye kumisa ye na pokwa lelo ezali ndeko na bino papa Philippe je suis le prédicateur alléluia Philippe yango nde na ye pete tosolola makambo ya mboka ya tata yango ndeko na nga partager s'abonner soki nano s'abonner te partager yango ezali bonne nouvelle esengeli ete bonne nouvelle oyo to partager yango bisika nyonso ete mutu oyo nana ayoki te liloba na nzambe ayoka yango nde mosala tokosala ane oyo nzambe oyo akotika biso te akopambola biso ndeko na nga kabola yango partager tango yango bien-aimé dans le Seigneur toye po ete toyekola maloba na nzambe mete eloko ya liboso tokoyeba Osala, moi résumé, na otolebelaki la fois dernière, tolebelaki ke kolo atindi biso ete tokoma biso nyonso ba disciple. Batindi yo teke okende okroiser maboko yango ezali moko ya ba cause ezali kosala ete makambo na biso etambola malamu te. Nous avons reçu l'ordre de la part du Seigneur mutu nyonso oyo ndimeli Yesu Masiya obenga biteke oya okanga maboko otalaka ba msusu basala non
tobengami ete yo na ngai tosala mosala oyo ya tata ezali mosala tata efutaka bien ekofuta yo malamu soki ame moko abiki ndeko na ngai bible elobi ke kuna na lola basalaka fete mais ntango ke ordre oyo nkolo apesi biso tozali kosala yango te yango nde tozali en dehors ya makambo na ye tozali en dehors ya ba bénédiction na ye yango ndeko na nga ça est-ce que comme disciple est-ce que so ndimela Yesu na bongo na yo ndeko na nga soki ezali mbala liboso soki ke nano yamba Yesu te yamba Yesu na bongo na yo omona vie na yo échanger okozala témoin ya vie na yo moko ete lolenge banda kotambola yango nde ezali susu sikoyo te bien-aimé dans le Seigneur toye lisusu na pokwa lelo po ete toyeba kolobela makambo ya Nzambe combattre l'illettrisme spirituel. Ande kolanga tozana ba illettré baza ebele kat na bonzambe yango nde toye peut to combattre yango toye te totia fondement oizali il y a la parole de Dieu la fondement oizali Christ yemboko yango batu mingi sans fondement malam yango nde tozali komona ba dégâts ezali mingi kat na makambo nzambe tozali komona ete batu mingi bazali ko bebisa msala nzambe pona ni peut fondement ezalité bien-aimé dans le Seigneur toti koloba tokotanga maloba Nzambe namukanda ya Jean chapitre 1 verset 1 ezali ba moko ya ba verset oyoke okoki ko bloquer yango ndeko na ngai na mutu ezali ba verset moko très important Jean chapitre 1 verset 1 zalaka na biblia na yo zala na place ya kokoma zala na place ya kosala étude biblique ezali ordre ya nkolo ete badisciple baza bongo badisciple bayekolaka badisciple bayokaka maître okoyoka ye à travers batei ndenge tozali kote ya boye yango nde okoyeba kozala pembeni ya maître. Au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Naebandeli liloba ezalaki pe liloba ezalaki na Nzambe pe liloba ezalaki Nzambe. Bien-aimés dans le Seigneur, lelo tozali ko combattre l'illettrisme et oezali katina bana Nzambe lelo toyebi maloba na Nzambe te. Bien-aimés dans le Seigneur, lelo tozali ko combattre ete connaissance ya parole de Dieu ezalité katina bana Nzambe. Yango nde tozali komona bazali kokosa biso ba faux prophète babimi mais tant que ozali koyekola te maloba na Nzambe yango nde ozali komona ete bomo na yo ezali kokende malamu te po ete maître alobi ke tozala badisciple bato bazali koyekola yango po ete toyeba parole de Dieu po ete tozala illettré te spirituel yango esengeli toyeba ke tokoyeba liloba na Nzambe à travers la Bible yango tolobi ke tokoya na enseignement de base yango nde mutu ezangi ba chrétien mingi okomona mwana akoko kende te akenda école primaire na école secondaire mbala moko sans que aleka na maternelle sans que aleka na primaire ça ne peut pas se faire yango tozomona batu mingi kati na bonzambe mais la saine doctrine bayebi yango te les fondements chrétiens bayebi yango te yango bien-aimé dans le Seigneur toyepo ete tolakisa peuple de Dieu ayeba doctrine chrétienne bien-aimé dans le Seigneur ezali ndengeni donc tokoyebango à travers la Bible ezali scindé en deux tozali na Nouveau et Ancien Testament wana nde bango bato bakomi menga ya koyebisa bino ke le testament n'existe pas parce que on parle de testament là où il y a mort d'homme. Est-ce que Nzambe na biso okokufa po ete testament ezala non ezaka ba alliance ancienne alliance na nouvelle alliance na alliance ya kala na alliance ya sika na mukanda oyo ezali na 66 livres yango nde tozali kotanga yango il faut yeba yango ndeko nanga ba connaissance au de base ezali très important Nzambe nde moto alobi ke tozala na connaissance wana yango nde alobi ke peuple na ngai ezali kokufa mpona kozanga koyeba tant que ozali na ignorance yango nde okoyeba kotambola malamu te yango tozali na 66 livres esengeli ozala ta na notion ya koyeba ke non
ebandaka na nini esukaka na nini Genèse ti na Apocalypse. Il faut koyeba ezali ba point moko ba enseignement moko de base pour ete mutu ayeba doctrine chrétienne. Yango lelo toye pour ete toya koyekola toyeba ete importance ya parole de Dieu. L'importance ya parole de Dieu. Toyoki ke na ebandeli ezalaki liloba. Liloba wana ezalaki nzambe. Maintenant na nsima awa tokoyekola tomona ke mutu nyonso oyo aboyaka koyekola mutu nyonso aboyaka liloba na nzambe zokande aboyaka nde nzambe zokande aboyaka Yesu ye moko. Yango bien-aimé dans le Seigneur toko combattre illettrisme oyo kete batu bayekola tokota na kelasi ya molimo tokota na kelasi ya koyekola maloba na nzambe. Alléluia. Yango posa na nzambe ezali nini? Posa na nzambe ezali ete mutu nyonso ayeba solo. Vraiment c'est très important, bien-aimé dans le Seigneur. Posa na nzambe ezali ke mutu nyonso ayeba solo. Ayeba solo, bien-aimé dans le Seigneur. Tokotanga ngona mukanda ya 1 Timothée chapitre 2 verset 4. 1 Timothée chapitre 2 verset 4 et le Bible. Tokobanda na verset 3. 1 Timothée chapitre 2 verset 3 à 4. Cela est bon et agréable devant Dieu notre Sauveur, qui veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Tala posa nzambe. Yango esengelo yekola maloba na nzambe. Alobi ke posa na ye. Ezali ke mutu nyonso abika. Et pe mutu nyonso ayeba solo. Bien-aimé dans le Seigneur. Yango de tina ya koyekola yango wana. Mutu akoko koma médecin te soki ayekoli te. Mutu akoko koma avocat te soki ayekoli te. Ezali possible te ndekolanga. Ezali possible te mais biso tolingi tozwa diplôme ya médecine sans que otanga. Olingi ozwa diplôme ya ki avocat sans que okende na université otanga droit. Bien aimé, ça ne peut pas se faire. C'est impossible. Yango posa na nzambe ezali ke mutu nyonso ayeba solo, mutu nyonso abika. C'est très important. Verset mususu ezali na Jean chapitre 8 verset 32 et le Bible. Jean chapitre 8 verset 32. Bible et le Bible. Tokotanga pe na verset 36. Jean chapitre 8 verset 32. Toko sauter tokotanga verset 36. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Bien-aimé, tango yo olingi koyekola te. Vérité ba yekola kango. Vérité ekoko ya boyete, mais il faut oyekola. Mais tango koyekola yango de okoyeba solo. Solo ana eko kangola yo. Délivrance yango ana tolobaki la fois dernière que koyamba Yesu Masia. Koyeba Yesu Masia ezali délivrance moko ya munene ya makasi. Bien-aimé dans le Seigneur, yeba solo et kangola yo. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Soki mwana nanzambe akangoli yo yango de kolanga tia confiance na yo et pas na Yesu Masia yende mutu akangolaka soki akangoli yo yango de kokangolama ya kokangolama otozo ganga wana te mais confiance et pas na ye soki on mipesi et pas na ye okokangolama. Importance ya lo banzambe yango na ezali ete mutu nyonso abika mutu nyonso ayeba solo e okoyeba solo pe solo e kangoli yo okomona ete makambo mingi ezalaki kati na bongo na yo ekolongwa. Liloba na nzambe, la parole de Dieu, bien-aimé dans le Seigneur. Tozali ko combattre l'illettrisme. Il faut que toyeba makambo nini oyelobami. Yango nde ezali doctrine oyabiso ba chrétien. Bible lobi lisusu ete liloba na nzambe ezali nourriture spirituelle. Bien-aimé dans le Seigneur. Ezali awa onde na kolakisa yo po lelo ozwa décision. Tozo ya koyekola boyete ke oyo kaka eleka non pozwa décision.
Bien-aimé dans le Seigneur, par la parole de Dieu, c'est une nourriture spirituelle. Moli mon abisso, Elia kelo on susute, Moli mon abisso, et Elia kakaka, lilo bananzambe. Mais tant que yo ozali kolia iloba na nzambe te, olingi koye kolate, olingi koye bate, ata verset moko, ata verset mibale, ekangami na mutu na yo te, osala ba étude biblique te, ndeko nanga, yango nde tozomona ke tozali tokonda spirituellement soki batieli biso l'image na yo ndenge ozali ndeko nanga obima, on dirait que bana oto bada komana na ntango ya kala na Éthiopie tala bakonda yango spirituellement eza bongo na mutu oyo ke esprit na yo ezali kolia te la parole de Dieu olamuki tongo autant iloba na nzambe te bongo na yo mobimba tozali kaka toujours pressé tozali kaka mais na ba futilité tala ndenge tozokangama na ba futilité oh baloba basalaki bo basali bo na ba futilité nous prenons beaucoup de temps mais pour la parole de Dieu nous n'avons pas le temps de lire la parole de Dieu, nous n'avons pas le temps d'étudier la parole de Dieu. Bien-aimés dans le Seigneur, yango tolobelaki yango lisusu okomona bato na kati na ntango ya mateyo omoni mutu nyonso adembisi nzoto, mutu nyonso alingi te koyoka, mutu nyonso azomona ke mateyo yango kutu milai bo nani esili kaka te. Bien-aimés dans le Seigneur, et pourtant c'est ça la nourriture spirituelle. Ezali ndenge moko na nzoto na biso soki kozolia te zwa kaka 2 jours bozwa te ke bajene wana oyo tosalaka oyo tofongoli 18h non zwa ya Jésus Christ ya na butu na moi sala ata 2 jours kaka pamba omona ndenge nzoto na yo ekokoma ndeko na nga yango siko spirituellement ntango sikoyo ozali kolesa molimo te okokola ndenge nini okozala na baprotéine spirituelle te ozala na bavitamine spirituelle te yango nde bien-aimé dans le Seigneur naye mpona alakisa yo ke banda lelo ozwa décision ya kobanda koyekola maloba na nzambe baverse nyonso wana okoma obwaka zongela yango ozolesa nde molimo po ete ozala na santé malamu yango nde baréponse mosusu nzambe azopesa biso te mpona nini mpo ntango azomona kokonda oyo okondi wana soki apesi oyo eloko okoka komema ngo te mpona nini mpo okonda ozali na santé malamu te santé na yo ya kwasoko santé na yo ezali ya bato bakonda ezali ke vitamine ezali te ezali très important ete toyeba ete toyekola maloba na nzambe tozala na maloba na nzambe lokola nourriture tozotanga lisusu badese eza mingi mpo ete ezali ba enseignement. Matthieu chapitre 4 verset 4. Matthieu chapitre 4 verset 4. Biblia Elohim Boé, Matthieu chapitre 4, verset 4. Jésus répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche éternelle. Bien-aimé dans le Seigneur, qu'est-ce à la spirituelle, qu'est-ce à la bonne, to vivaka kakana. Na liloba nyonso ezali kobima na monoko nzambe nzambe soki alobi ke anyefula yo kaka na minito fiere oyo nyonso tosalaka oyo etikali nango tomoni te coronavirus ememi combien ti sikoyo nani esili te ndeko na nga tosalaka fiere ya pamba tovivaka par la parole de Dieu nalilo mutu akovivre kaka na bamilio na yo te akovivre kaka na confort na yo te mais mutu akovivre na parole de Dieu so ezali kobima na monoko na nzambe yango nde liloba na nzambe iloba na nzambe alobi ke ezali nourriture mpo na biso bandeko na nga soki ozali kolia yango te yango nde okomona mutu azali kokwea na péché pamba mutu ayebi valeur na ye te kati na Yesu ayebi te ke un prince atambolaka ndenge nini tala prince ya Angleterre baprince baroi bakontrolaka bango na habillement na bango mais tant que ozali na parole de Dieu te parole de Dieu evandi te kati na yo yango ozomona ozotambola mwana mwasi tolo nyonso libanda oyo ndeko na nga mpona nini po ete parole eza te omona mutu bazotambola akomi impudique mutu akomi occultiste mais azosambela kaka non okomi occultiste bima kati na christianisme okende kosala occultisme na yo ailleurs ta place n'est pas ici oyo ezali esika ya basantu ya bato oyo balingi kose conforme na maloba na nzambe omona motu azali kotambola po ete lokola parole ezali te akomi déçu kati na makambo ya nzambe ngai namoni natiki na ngai naluki mobali nazwi mobali te nakei na ngai nakutana na moko ndeko na ngai ndeko moko toyebani apesi mbote alobi
alobi ngai nazalaki ancien évangéliste. Donc, Azaki, ancien évangéliste, donc il dit koloba, Azaki qui est évangéliste. Donc, il y a un débattu, dessus, baza ebele pour être fondement, il y a parole de Dieu. La parole de Dieu, c'est le fondement de la foi chrétienne. Fondement yango nande kolanga soki pe otanga na muki luka pe ba brochure mususu wezali kolobela makambo etali ya christianisme otanga o compléter kotanga na yo ndekonanga ba cours biblique et comment ebele ezali cours biblique par correspondance ça a été on s'est familiarisé na Biblia. Ezali très important yango nyoso wana ekomi batu mingi bazonga sima ndekonanga pona ni ba mingi bakoma lelo église pona ni parole ezalité mouvement nyonso ekoya et emporter yo ndekonanga mupepe nyonso ekoya bishop moko awuti kuna azobimisa batu miselekete okay bishop moko aye kuna apôtre moko prophète moko kuna kutu un temps bien aimé un temps c'est Jésus-Christ c'est sa parole la parole de Christ yango nde mutu eko vanda katina bobo na biso soki parole ezalité yango nde tozali kotambola comme les païens lelo bana nzambe tokoma kutu na ba comportement mabe koleka ba païen pona ni poete parole vandité omiyebité tokoya susu koyekola connaissance il y a identité na biso tokoya na chapitre mobimba tokoya na séance mobimba ya koyekola l'identité chrétienne bande kolanga makambo nyonso tozoyekola na l'église eza nango mabete mais fondement ya foi chrétienne bana nzambe mingi bato oyo babongoli te masika bayebi fondement chrétien te ba jeune oyo toye kotonda na bango na baéglise bayebi te fondement oyo ya la foi chrétienne, c'est la parole de Dieu. Bisoto vend la parole de Dieu. Yangonde ezali pona biso ete to vanda nango ezali constitution na biso ete to tangaka que na constitution na biso ekomami nini bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Ozali koyeba identité na yote ezali malamu te yango bien-aimé dans le Seigneur yekola maloba na nzambe ezali très important. Mais tozana moyini munguna le diable c'est lui qui veut que toi tu restes dans l'ignorance de la parole de Dieu. Ponani pete soki o miyebi diable akosambwa. Soko miyebi bandoki ya famille bakosambwa. Yango de ozovanda omiyebite ke non autorité mobimba nzambe mobimba par le Saint-Esprit aya ko vanda katina yo tokoyekola ngo susu tant tokoyekola makambo ya Saint-Esprit koyeba ke l'autorité bokonzi mobimba nzambe eya ko vanda katina nzambe mobimba vanda katina ozoyeba autorité na yo te yango diable azali kosaka na biso halingi te ke toyeba liloba na nzambe yango tala pour dominer biso azolinga ete a dominé biso ndekonanga la connaissance de la parole de Dieu. Et sengeli okota na kelasi ozala na posa wana yango bien-aimé dans le Seigneur akoyana nini po ete oyeba liloba na nzambe te akoyela yo bafatigue akoyela yo dégoût ya parole de Dieu akoyela dégoût ya parole de Dieu akoyela yo ke na ntango ya prédication ozolala ndekonanga oyekozala ndenge tobanda komona avant confinement moto ake église obengi tantine okendeke église lelo bateni kasi na bosani te nayebi susu te ndekonanga ezali mpenza mawa mingi esengeli ete toyekola liloba na nzambe akoatire attention na yo na bafutilité yango te ozomona moto avandi 3h 4h du temps il dort tardivement akokende mosala okende kilasi mais 1h du matin 2h du matin nano alali te ndekolanga nyonso wana na Facebook nayebi te soki nini tolukaka na bafacebook yango nayebi te. Mais pour la parole de Dieu, matin à 45 minutes, et l'équimilai, on a coupé mon toit, Rolandango, Azate, Dekolanga. Parole de Dieu, oui, c'est une nourriture spirituelle, nourriture, pour coller sa âme, pour coller sa esprit, comme 45 minutes, et l'équimilai, matin, l'équimilai, mais Bible est là, et là, qui s'est mais Paul, loin à besoin, Yoka, abanda qui côté, até sur Mokoti, maté, Kendeti, Musika Boutou, jusqu'à minuit. Mwana moko akoya na fenêtre akomi konimba ndekolanga
yango de diable nde mutu azali koya akolakisa yo que tu n'as pas le temps, mais le temps ya kosala ba futilité tu en as, mais le temps de lire la parole de Dieu tu n'en as pas. C'est ça le diable. Puis tu arrives que okoyeba ba droit na yo, sokoyebi parole okoyeba ba devoir na yo, okoyeba ba droit na yo. Yango bien-aimé dans le Seigneur, avoir une bonne santé spirituelle nous aide à prier efficacement. Ce que vous avez en santé spirituelle, il y a malam. Il y a pas prière, il y a besoin de la, tu vas condamner, tu vas besoin de la. Beaucoup de la, beaucoup spirituellement, vous avez un peu matin. Diable, coup, tu vas se canal yo. Tant que vous avez le beaucoup de temps, vous avez un bundisanga. Azanga kilo, azanga makasi. Spirituellement tokonda pona ni tolingi koyekolate maloba na nzambe yango maloba na nzambe soto ozanango okoyeba ko prier pe efficacement na parole de Dieu po batu mingi ako banda prière tindeke kosila atanga ta verset mon côté ndeko nanga yo zawa yekola maloba na nzambe ko sunga biso to bundisa mais diable avec les il est écrit. Il peut t'envoyer à cause de l'obligam. Il est écrit. Nikolanga, au bon de la efficacement dans des ce que les paroles de Dieu. N'a personne qui ça. Par exemple, Moutoua Botakate. Nikolanga, Zambe Bakangakaye, Namalobanaye. Et te abate mingi balobakake. Dieu est faible dans sa parole. Ce que nous avons ensemble, Zoaka parole naïe. Nikolanga, n'a pas exemple. Ndeko, yo Botakate, n'a pas exemple. Aujourd'hui, exemple, moko. Oyo bakomike nzambe aloba ki namboka la bino ekomba kozala te mwasi moko te akolongola zen mais yo longola ba zen yo za ekomba mais kanga nzambe na maloba wana Seigneur yo moko mtoloba mais tala libumu na ngai mwana te pesanga mwana nzambe akoma faible po okangie na parole yango ba exemple eza ebele tant mosusu ya malade. Et comment c'est quoi tant on va retourner au verset wana ou comment miwana au koye ba kutu te place et quand c'est ça la Bible est place nini là qui se biso place ezali na okutana tena ba païen ko mi ko loba na makambo nzambe atuna yoke o makambo zo loba na e comment miwana o kangami ndeko pona lipo olingi ko yekolate bien-aimé dans le Seigneur ezali malamuté malade tant sur pona malade aux versets que c'est dans tes meurtrissures que nous sommes guéris. Il s'est chargé de nos infirmités. Il a pris nos maladies. Bien-aimé, Seigneur, on s'en charge de la maladie. On a connaissance et à partir de connaissance, on dit okoyeba kobondela efficacement. Et c'est très important. On va combattre Moïni avec la parole de Dieu. Comme par exemple, David devant Goliath. Combien de temps va Goliath il bosse na biso? Sérénité et paille. Célibat et paille, pauvreté, pas problème dans le foyer et paille, Goliath, mais David a tellement dit avec la parole contre parole, Yonan, un incirconcis, Yonan au 4 mutu, David a donc s'ingaïde mutu, au 4 mutu, parole contre parole, Ndoke a lobby, Yope lobby, Jeanne, et tout le monde en robota, aux hommes ici, au nom de Jésus, la robota. Pour l'anipo, au yebi identité na yo, au yebi parole de Dieu, ezali très important. Et ya koye kolande konanga. Bien-aimé dans le Seigneur, ba verset wana, yango de okoye ba kote le manango liboso ya ba Goliath. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tous allez quoi avancer. Tika nala kisayo, na salo petite démonstration pour la kolasake yonde obo kanza. Bible le Bible. Na mukanda oto kotanga na Jean 1:1 et le Bible. Et le but qu'au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Est-ce que vous avez compris? La parole. Ezali nzambe yomoko. Donc, elingi koloba yaya. Ndenge ke olinga koye kolate wana. Ndenge ke orejeta kama kama nzambe wana. Orejeta kama nzambe. Yango nde tuzomona ke ba response ezo yate. Yo muto boyi nzambe. O bali mobali. O kipaye olinga kayote. Akosala yini? Akosala le côté. Akosala le côté. Aussi on rejeta Jésus. Jésus peut na chapitre 1 na Jean 1 chapitre 1 verset 14 et le dit que cette parole cette parole wana ezalaki na ebandeli na nzambe liloba wana ezalaki nzambe yango Bible elobi eyesi ko kati na muki yango toye kovanda yango na kombo ya Jésus yango tango yo olingaka parole te tango yo la tango bazote donc okipaka Jésus te
yango ntango ozokipe Jésus te okobika ndenge nini. Tozali combattre illettrisme na kati na bonzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, yekola oyebake oboyaka nde Jésus ndenge osalaka wana oboyaka Jésus ezali malamu te. Ndinga Jésus na yo na yekolakisa yo ke lelo ozwa décision yako yamba Yesu yako ndimela ye à travers aussi sa parole. Zala na Biblia na yo nazo pesa conseil tango nyonso ke zwa Bible ya papier yango de muto ko permettre yo que on se familiariser la Bible. Oui, parce que le livre est comme on ni les Hollandais, mais ce que la Bible électronique, ils ont embêté, ils ont dit, vous voyez la parole de Dieu malamouté. Est-ce que vous allez au conda ou bien au condaté? Bien aimé dans le Seigneur. Yango tokotanga susu maloba na Nzambe namkanda Psaume 119 verset 105. Psaume 119 verset 105. Bien-aimé, okomona ke tant susu oyebi parole wana te okoyeba kutu te ke psaume yango ezali na nouveau ou bien na ancien testament. Oyo bango bazobenga testament wana ezali ba alliance. Yango soki oyebi loba na Nzambe ndeko na nga ekozala mwinda mpona yo. La parole de Dieu est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. La parole de Dieu ndeko na nga yekola yeba maloba na Nzambe bata et Bible ezali livre spirituel avant de lire la Bible soki ke okanga ba verset te na mutu senga epa na Nzambe ke Seigneur pesa nga pe mayele na kanga pe ba verset na mutu ndeko na nga somba Biblia na yo nazo bonde la yo yekola c'est Dieu qui veut comme ça ezanga ite Nzambe alingi bongo ke yo mwana ye otikala na ignorance te. Yango ignorance ekobomisa yo ekobebisa yo okoyeba droit na yo te okoyeba devoir na yo te. Ta parole est une lampe à mes pieds. Liloba na Nzambe ezali lampe na se na makolo na yo po ete otrebiche te po ete okoya te na mabulu mais yo olingaka parole de Dieu te. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali nourriture spirituelle na lobela yo combien de fois ya ezali nourriture spirituelle tant que olingi yango te okozala okonda et lumière sur mon sentier zela na yo tala ndenge ezali molili sur molili makambo nyonso ezosimba te ozongisa boyo yango te okende boyo yango te ndeko na nga yango mpona nini po ete oza na parole de Dieu te. Alléluia. Yango tozo yekola susu na Colossiens balakisa biso bongo tant to bandaki ko yekola balakisa biso tant bazali ezali enseignement bazali ko pesa ba verset bo yango ko se familiariser mobimbana na Bible yango wana. Bien aimé, contact mobimbana Nzambe yango wana, c'est sa parole, c'est spirituel, yo zo mona livre. Au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Cette parole est yé susu. Ah, et ça m'a cambié classe c'était tous ans en science c'était tous ans m'a cambié spirituel. Yango, dans Jean 1 verset 14 on est le but que cette parole c'est fait ayé qu'on va dans quatre nabiso. Parole où il y a quatre nabiso c'est Jésus. Bien aimé, Colossiens chapitre 3 verset 16. Colossiens est un Nouveau Testament. Pour la yo mutu olinko yekola te okoyeba kutu te eza wapi okoyeba te de kolanga yekola ane o yekola soko lingi ke omo da changement na vie na yo yekola maloba na Nzambe zala elinko loba kozala en contact na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur yango tozali ko yekola liloba oyo napokwa lelo. Colossiens chapitre 3 verset 16. Que la parole de Christ habite parmi vous abondamment, instruisez-vous, exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse, car et par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels, chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce. Bien-aimés dans le Seigneur, que la parole de Dieu habite en nous abondamment, que la parole de Dieu habite en nous richement, que la parole de Dieu habite en nous dans toute sa puissance, dans toute sa force. Ezali malam mingi ndekonanga maloba na Nzambe evanda kati na bomo na biso na banzembo yango de atmosphère o ememaka présence ya Nzambe kati na bomo na biso yango ana tango ke ozotanga maloba na Nzambe banzembo epai o yembaka banzembo balobi ke to s'exhorter to sungana o sungama ningi
bolinga yango de ambiance wana yango de mutu ememaka présence na nzambe ntango présence na nzambe ekozala kati na bomoi na yo ndeko na nga yango nayebi ete okolonga okozala molongi yango ndeko na nga naye na pokwa lelo ete tokombattre illettrisme oyo yekola illettré okoyeba kokoma te okozala na lettre na je me souviens na ntango biso tozalaki na école primaire omona batata mosusu alobi mwana yaka okobela ngai lettre ona ntina epai ana bino azalaka place boye okei wana okomi nalobi boye bazokoma illettrisme me tolingi illettrisme te na kati ya bonzambe yango ndeko na nga Colossiens 3 oyo ke liloba na nzambe evanda kati na yo bien aimé dans le Seigneur mpona kosukisa tozali kolobela namukale ya Josué chapitre 1 verset 8 yango ezali exemple ya malamu mpo ete tosisa na mokolo oyo ya lelo ete bapoint mosusu oyo ke tolobeli te tokoya kozongela yango nsima ke buku oyo ya mibeko elongwa te na monoko na yo ndeko na nga zala na biso ntango tondima sika tobanda kotambola na bible na se ya lipeka partout na ke classe bible na sak na ngai bible tozotambola bongo mais bible kutu ekomi légère okoki kotelecharge yango kutu na telefone na yo kutu bible eza te ndeko na nga ozokende wapi yango yekola yango soki olingi oresu na Josué 1:8 wana ototangi balobi ke otia pe na misala soki ozotia maloba na nzambe na misala c'est à ce moment-là que tu vas reçu bien aimé dans le Seigneur yango Jacques 1:22 to se borne te ya koyoka kaka mais totia maloba oyo na misala na Actes des Apôtres chapitre 17 verset 11 balobi ke bandimi ya mboka na bango babandaki kolanda maloba na nzambe po ete bamona ete nini oyo bazali koloba na bango eza ya solo te ndeko na nga badoctrine ya lokuta ebimi bafaux prophète babimi ndeko na nga soki oza na connaissance te ya parole de Dieu bakolonga yo fondement yango nde liloba na nzambe fondement na yo ezali likolo ya nini ezali lemba yekola bandalelo koyekola maloba na nzambe. Seigneur notre Dieu, merci pour ta parole ce soir. Merci pour tes ujani nzambe mune. Natiki ba na yo na maboko na yo. Lumière na yo briller kati na bango. Bandime la yo baluka. Posa na Seigneur notre Dieu. Onyoso akoyoka maloba o. Cher Saint-Esprit, pese posa ya koyekola. Posa ya koluka yo à travers ta parole au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, to sukiana chaque lundi à 19h. Chaque jeudi, 19h, et chaque samedi, 19h, Zalawana, et s'abonner, et partager, et s'abonner comme sous afin que Bissonion so ane oyo, Toluka, Monen Nanzambe, que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Amen.